kombo ya tata na mpe mosantu tobongisa maboko topesa papa na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana molimo Bangistoye. Oye! Bangistoye. Oye! Bangistoye. Oye, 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 espoir du monde église universelle. Comment est-ce que tu as fait au centre lelo ezali mokolo biso na bino toyokanaki ete toya kokutana na bisika oyo na antenne ya Kalamu po ete tourne oyo tozali kosala ya ba 6 antennes tokoka kocontinue yango mosala tozali kosala toyebi yango eloko ememi biso na rencontre oyo toyebi yango ezali kosala kosepelisa Papa Simon Kimbangu po ete na retour ye pakoka kosepelisa biso ya solo à chaque fois que toyaka toya kokutana na bisika oyo to mpe na bantenne mosusu ndenge ezalaki lelo na culte matinale na Makala esengo na biso ezali parce que toye na rencontre na bino toye kokutana na bino na libanda na milieu na biso ya culte habituel te tolongwe na cadre wana tolandi toye na cadre ya bino toye po ete toya kokuta bisika bozali bisika bofandaka esengo na biso yango wana parce que moment toali kopartage ezali moment moko ya partage ezali moment moko ya esengo soki tozokotalela ngo kaka na boye totana na ndenge kaka tomona eza nango normal yaka mokolo moko normal biso toye tozosola na biso normal mais na bato oyo baza na possibilité wana te bango bamona yango eza bango bakomona babino ke bino boza na chance parce que tokutana na ntango nyonso bamosusu bango baza na accès na bapapa te ndenge biso tozalaka na bino tout le temps toza soki problème tokutani tosoli normal et puis Papa Simon asali déjà je pense 3e semaine yango oyo depuis alia kasi bato mosusu mponaka ah papa nakendaka mikolo nyonso mais depuis impossible ya kokutana na ye papa azako inaccessible baza inaccessible kasi na biso tata nzambe afacilité biso apesi biso chance wana po ete à chaque fois que toza na posa ya kokutana na papa moko tokutani na ye et c'est ça bénédiction yango wana kasi tolandi bino ti bisika bozali donc tokende na Makala lelo na ntongo na culte matinale nzela ezali mabe mais kasi tomati tokei kolanda ti tokei kokóma bisika biso tokómi na tobimi ndako 5h30 po ete tokóma na 6h kasi malgré cela mwa nzela ya mabe tokómi quand même 6h soki 20 papa etomandaki kokende ezwi biso plus parce que nzela eza mabe mais na entrée ya Makala tokómaki wana il était 6h moins quart bon 6h moins quart tobaki tokóma 6h juste pour faire heure ya prière mais moyi tokóma eza te mais tokómi ti kuna et soki otali bato oyo biso tosalisi oyo toyambi sur 100% ya bato baye wana ya quand même 25% ya bato baza ya kimbangiste te baza kaka bato ya quartier kaka kasi ntango bayaki koko ya Simon Kimbangu aza wana aye mpona kosambela na biso ali bango mpe baye mosu bazodefaka fula na descend na fula azwi fula akangi kaka ali aye papa engai problème accessibilité wana c'est un cadeau eza don moko ta nzambe apesi biso peut-être que lelo tozomona importance nango te peut-être que lobi tokomona importance nango yango so babengi biso toye na ntina ya mosala toprofite tosalaka parce que ntango mosusu lobi ekopesamela biso susu chance opportunité wana te ya kosala ndenge toyali korepete yango ntango nyonso toyali kotraverse moment moko ezali spécial na kati ya kondima na biso parce que batie biso à l'épreuve ta nzambe atie biso face ya situation ya pasi koleka et à chaque fois que na kati ya kondima na biso tolingaki tose rassurer tolobaki oui ça va tozaka makasi wana telema likambo mosusu eye eningisi biso ovangisi ndambo mosusu bandi olema ndenge wana kaka kasi na chance na bonté na ye à chaque fois ta soki tolembi akobwakela biso mwa eloko moko ekosala ete tolamuki lisusu voilà donc lelo oyo bapesi biso responsabilité babi tobunda totongaki nini
tobunda totonga kinimi à partir ya musala tokosa tokodémontrer likambo moko tokoloba ete biso tolingi mpo basimoki mbango e na nsima wana biso lipamboli parce que ndenge tolobi chance nyonso toza kozwa mikolo mpo ete tokoka kolakisa tata na biso ke tolingi ekomi important parce que bitumbeleki makasi butu mpe mo bazali kobundisa biso ezala na ngai na yo kimbangiste nyonso bandi kobundisa biso eza na bakartier na misala na bisika nyonso ekomi bitumba moko permanent donc yango wana toza na besoin ya présence ya tata nzambe toza na besoin ya présence ya papa Simoki Mbangu na vie na biso mpo ete tokoka korespire mwa moke donc yango wana sens ya démarche oyo tozali kosala tolingi ete conscience eya tata nzambe apesi biso chance alamusi biso tobandi kaka na likambo ya moke tobiale tobandi korespecte heure tobandi korespecte heure bato bandi komipesa tata nzambe omoni oui ndenge kaka ntango asalaki ntango asali mokili abandi osala mokili asali banzete asali banini atali boye journée wana eleki atali mosala nyonso asalaki abia ekambo nasali ezali malamu na ndenge mpe bandi kosala pai na biso abiale tokei na tobanda nano ale tokei topesi bino heure bodisciplinana na heure 10 heures avant 10 heures biso nyonso tokoma abandi komeka biso azotala akotala biso ndenge tozali kokendela ntango atala bia likambo nasali ezali malamu parce que bazwi yango bayambi yango conscience ebandi kozonga abi deuxième étape ale tokei biso nyonso tondolata uniforme comme ça biso nyonso tobanda kotalana différemment biso nyonso toyekola kotala direction moko tobandi koreconstruire Babel tour de Babel tobandi koreconstruire yango mpo ete tozonga bomoko toyekola koloba langage moko langue moko te mais langage moko toyekola koloba langage ya tata ya kibonzambe yango na démarche tali kozo tata nzambe na mawa na ye apesi biso chance apesi biso opportunité pour que liboso na ye tozala quand même bato moko ya malamu tozala bato ya sika mpo ete mosala oyo bapesi biso ya pasi tokoka kosala yango lelo natali ntango tokomi na culte matinale tant tovandi pendant le culte namoni bamama bazoleka na babidon ya mai bazokende mai mosika bazozonga na bandako alabi biso toza na responsabilité ya biso bakimbangiste ya wana toza na responsabilité monene biso motoko à travers biso mokili na biso ekobonga eti lelo oyo toza na ville de Kinshasa makala eza na bakongo te eza na kati ya ville de Kinshasa kasi ti lelo bato bazokende kozwa bamai mosika bamama bazokende na babido na bango na ntongo bazoya mpona koya bamema mai na ndako o potable or biso tolobi biso toza espoir na bango toza espoir ya RDC toza espoir ya Afrique toza espoir ya monde mobimba mais ti lelo bandeko na biso baza na conscience bokanisa kaka kilo ya mosala oyo bapesi biso kilo ya mosala bapesi biso yango wana tomema mokili oyo biso justement toza na tente ya kopere ya oboyo te mission na biso principale ekomi tobunda mpo ete tozala elengi na miso ya tata nzambe apesa biso makasi oyo ezangi biso mpo ete mosala oyo bapesa biso responsabilité ngai na yo tosala yango ndenge ekoki tosalela yango na bosolo tosalela yango na bosolo tobundela yango ntina suka tozala prêt bafinga biso batyola biso mpona mosala oyo tomema yango ntina suka likambo ya nzambe ezali kokende roue eza kotourne ezali koavance soit toembarke eke na biso soit totikali yango eleki torate train wana donc tokomi nde na bisika wana donc tobunda mpo ete oyo tozali kopesa oyo tozali kosenga oyo ta nzambe aza koimpose epai na biso parce que euti epai na biso te epai ya papa Alphonse te ou bien papa Charles te ou bien papa Arnaud te ou bien papa Solo te makambo oyo tozali kopesa ezali tata nzambe tozali koguide soko aguide atie bino na nzela mpona alakisa bino ke boza na nzela apesi bino résultat malamu soko ozwi résultat aya solo tata nzambe aza na kati bocontinue boavance donc ça veut dire tozali kose rapprocher tata nzambe esi alembi apasaka par matei apase par banini nyonso ekomi direct c'est ça avantage oyo ngai na tozali na yango donc mosala tozali kosala ezali justement mpona kolakisa na tata na biso ete oui si so embarqué tosi tokei toza koavance déjà donc motu moko alingi so korate train te
tozali kotikala te mosala na bino ndenge torepeta yango mpe ntango nyonso ezali bosalisa bandeko na bino bosalisa na baquartier na bavenu na barue na bino bavoisin bandeko bakamara bosalisa parce que mission epesameli biso yango wana ndenge tolobi esengo eza na biso pamba te une fois de plus kokutana kozala en famille kosala mosala ya mpasi mokibongo c'est la chose la plus elengi que ça soit parce que toyebi que même soki na suka bazwi mbongo te bapesi yo mais bapesi yo plus que mbongo bapesi yo plus que salaire parce que oya molimo très important oya molimo très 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 important surtout na batango toyali koleka bo oya molimo très important bato bakoluka bino bakolukaka biso ntango bakolukaka biso kaka na ntango ezoye bakoya kotuna lakisa biso esika nzambe azali bakosenga biso bakoya kosenga biso tosalisa bango bakosenga na yo na ngai tobikisa bango tolakisa bango nzela ya solo eza koya eza na nzela donc bala eza na kana biso moko na kati na biso conscience wana ekoka kozala mpo ete tata nzambe bisika aza kozelela biso akende okuta biso wana soki tata nzambe apesi biso makasi tolingi ete vraiment to avancer surtout que moi ndenge tolobaki la fois passé mosala yango na kini ebandi komonana côté ya maman Nelly c'est pratiquement fini sikoyo tolingi to attaquer côté ya mama Marianne et puis tokokende soki kozonga mpa ya papa firma mpona to changer structure oyo yayaki wana biso toyebi eloko toyali kosala biso toyali kobundela mapamboli eza bongo tozali kobundela mapamboli tolingi ete tata nzambe atya loboko likolo na biso lelo oyo ntango mosusu bazwi bato nyonso te bazwi kaka 6 ans te omoni kama nzambe ezalaka ndenge wana so nzambe asentir ke bisika oyo ekoki kozala frein ekoki kozala motambu moko alongoli yango atyango pembeni ya letoke donc ça veut dire que toza kobunda po ete programme ya tata nzambe ekoka kosalama tobosana te bato basalelaka tata nzambe baza exposé donc bakobundisa bino bakobundisa projet bakobundisa likambo oyo pourtant yo omoni yango normal biso tomoni yango eza nango malamu tobongisa bisika totonga mais bato mosusu akotala yango boye na tomokili akotala babi te bango balingi kolakisa nini 6 ans te nango balingi kolakisa nini ale tokoampeshe bango basala mais biso toyebi eloko toyali kobundela biso toyebi eloko nini tozali kolanda mwana ndwenge ezali mwana oyo azwaka temps oyo akanisaka talaka ayebi koanalyse mpo ete akoka koavance akokoprofite na likambo moko oyo ezali ya motuya ezali tata na ye ayoka ye esili tata na ye ayoka comme ça mokolo meme oza na mpasi ntango kosenga ayoki mokolo oyo kozala na difficulté olobi ayoki mokolo mpe kozala esengo mpo na yo olingi kopambula parce que ndenge naloba yango kopambula eza likambo ya mpasi koleka soki olingi kopambula motu eza mpasi kolekaka koloka motu ya facile mais kopambola motu esengaka tokende olukaki bonzambe oyo eza na kati na biso donc comme ça mokolo oyo kolinga kopambola mokolo wana oza na capacité ya kobenga tata na yo parce que ezali tata nzambe ezali papa simeki mbango motu apambolaka eza yo te yo kobenga ye mpo ete aya kopambola motu ya liboso na motu akoya koloba no mama papa ozaki mbangisa vraiment pambola ngai pambolanga parce que nazokende bisika boye nake koluka mosala obe nazokende na esika boye naosala voyage obe nazokende na famille nalingi ti pambola ngai yo lipamboli okopesa mpo ke ezala lipamboli ya monoko te esuka na nzela akende kokutana na mikakatano lipamboli ofoyuta na motema no epwana ozwa lipamboli ono opesa ye okozala oblige obenga tata na yo esoki ayoki yo te lipamboli ono ekoleka te donc exercice ya kopambola yango wana ezozela biso biso yango nofo tobunda po ete communication wana ezala e moyen ya malamu ezali kosalela ye tomipesi épreuve wana tomitie po ete ye akoka komona biso elengi arétablir contact wana mpe akoka kosalela biso balobaka boye moto oyo à travers qui ou bien par qui lipamboli eyaka pa ya bato azalaka béni 2 fois nebiso bozo comprendre comme nazoloba moto oyo apambolaka ou bien moto oyo à travers lequel lipamboli elekelaka mpona ezwa bato moto wana azalaka na lipamboli fois 2 donc bokanisaka kaka soki biso tokomi na capacité ya kopambola bato bongo biso moko ya biso lipamboli ekozala nini tobundela likambo wana ntango nzambe apesa biso makasi na oyo toyali kosala démarche oyo tozali kosala mosala oyo toyali kosala tocontinue topersévere ata soki bazali kotungisa biso atia batie biso bakala na nzela
tobunda tomema yango ntina suka toyokani ha kalamu oye lelo ezali tour na bino toye lelo eza tour na bino toye po ete tovanda na bino na culte matinale banani bazalaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. On a 7 personnes. 8, 9. Ah, nous savons les autres menaces. Tout le monde nous savons, merci. Bon, au bout d'un cas, ouais, coquille, quoi, na tongo, na kilt, ma moyen, na. Parce que dans le cas, ça nous connaît, na koya. Togeb sapinote mukoni togoya mais togoya na kilt matinala. Toyokani hein? Voilà. Tous ceux qui sont on a combattu totalement la paix mon sang. Amen. Oye. Oye. Nous avons un message biso nyonso papa pesi biso. Epesa biso makasi. Tika totonda yango na komba tata ya mona pili musango. Na komba tata mwana moyo mosango.